Jesus' name. Tala voisin ayo yebisaye oza esika malamu. Bandele lisusu oza esika malamu. Regarde le caméra là-bas. Papa, témoignage tozo passé eza ya mwana, mais oyaza mama nae. La fille a 20 ans. Maman lobi ba tamboli ba hôpital ya ndenge na ndenge. Bazalaki kutu na projet ba kende libanda ya mboka pona ba soin ya mwana. Maman lobi mwana nae abotama na malformation na liboko oyo. Tango abotaki ye loboko oyo ebandaki kosala mouvement te. Etikala kaka boye. Ata boye salaka te. Donc azalaka na masse moko awa. Depuis à Botama. Lelo tango ba ye na culte. Yango azole na na mama pe azole la. Mama za emotionné azole la ba yebite soki ba kosala ndenge nini na Nzambe na yo. Tango koti na office prophétique. Olobi nazo mona ba ange. Bazo sala opération liboko mashallah bala bala. Est-ce que ko betela Nzambe ya? Atomboli loboko wana atomboli. Betela Yesu milolo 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 milolo. Sera lobi tangu liloba wana ebimi tangu atomboli ayoki liboko ekomi kilo abimi akeli banda azongi atala boye eloko wana ezate abalusa boye baluki. Aluki mama place azali. Abengi mama mama zolo banini. Aibisi mama liboko ekomi osala mouvement yango baye ko pesa Nzambe na yo. Je bango micro na yo kazo alinga loba eloko. Mama zalaki na liloba moko alinga iko loba na yo. Mama. Nakumi si Nzambe ya papa. Nazokola kana maboko na ya yebinga malamu. Banda na zala banu babota mika awa. Yebana botama, abotama ina 4 kilo 200. Bakiti sara e loboko po abima po na banda ko pousa te. Na kenane bakine, na futa bambongo na centre d'handicapé. Basala nyonso azalaka, ah mama nga loboko na nge etika la kabu inga. Ah, iko nyonso to sali, to ta ina ka Nzambe. Na vandi wana yembangu, mama loboko na nga esali. Loboko na nga esali, mama ta loboko na nga esali e fungwa. Me fungwa ma akutu te, baluka pe boye te. De na yo kumi sa Nzambe papa, makambo mbongo e ko sala te. Nzambe asali yango ya solo ba anjo. Eske toko kiko celebre le roi de roi. Pete la Yesu maboko makasi milolo milolo milolo.